Union fait la force, viva! Viva! Union fait la force, viva! Viva! Union fait la force, trois fois viva! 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 ISPC, viva! Viva! ISPC, viva! Viva! Isato, ISPC, viva! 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 Tobeti, Amboko, Nabanti, ozalaki biso mwa ntango molai, boyebi te kokola ya yenga biso toza basali ya Nzambe kokendaka mingi kosambela kozonga esengeli mpema moke nsima koya uta lobi tozalaki deja na makanisi ya koya awa toyebaki ke tokokoma awa tokosolola na bandeko na biso oyo toza bomoko na kati na bomoko babengi unité na kati na bolingo oyo tobengi yango mpe na kati na nouvelle vision olobi makanisi ya sika yango nde tosangisi yango na oyo nani association asbel oyo eza ya bino oyo tobengi union fait la force eloko nyonso ezali union ezali lisanga ya bato ebele yango nde esali ke bino boza ebele ti libanda boye mpona komona biso te oyebi tosangisa makanisi nini tokoki kosala mpona commune ya limete précisément na quartier nini Kingabwa toye kokanisa biso nyonso eloko nalingi koloba ezali boye eske toza koyokana nalingi koloba boye tolingi tokomi na ntango oyo peuple congolais a souffrir mingi baoyo nyonso bayaki basala députation balekaka toujours kozwa likolo ya bato soki bobote bango basaleli bazongaka société sikoyo biso tokanisaki boye tolingi toya na vision ya sika makanisi ya sika eloko nini tokosala mpona totala ndenge nini tokoki kosoutenir kosunga baoyo baza komona bango lokola baza na se mais bazoyeba te ke balobi ke tokomi na ntango balobi les derniers seront les premiers et les premiers seront les derniers donc kala mingi te awa na bini na bino komi na Kingabwa makambo ezochange badepute ebele bakobima awa baministre oyo tokotya na 2023 bakobima awa na Sénat bakobima na Kingabwa na bisika nyonso oyo tozali kokanisa ya malamu ekobima awa ntango tokutani na comité organisationnel oyo bazali kobongisa makanisi mpona ntina ya asbel oya kokota epai na biso na ISPC eyaki te mpona toluka eloko moko parti politike toyebi yango ezali mpona kozwa pouvoir me mingi bazwa pouvoir mpona baluka bato babundi te me bakenzo bato ya bango ntina bamboka baye baremplace bino bato bobundi tomoni yango mingi biso touti poto osali 32 ans na poto nazongi nalingi boyebi nazali ndeko ya mokonzi ya mboka oyo lokola naza ndeko ya mokonzi ya mboka oyo mokonzi akoki kosala makambo nyonso ye moko te aza na bandeko na ye aza na baconseiller mais parmi baconseiller eza na baoyo mpe baza na makanisi oyo ya kosunga ye te parmi bandeko na ye eza na baoyo bazwi ndingisa ya kolamuka ntango baconseil bazomona awa te ndenga nazomona awa yango nalobi ke esengeli naya awa ngai nakosala députation na moamba te nakozala na chambu mais na porte moamba paske ngai moko nabotama na lemba donc moamba ezali commune ezali nani district oyo ngai nabotama yango susi oyo toza nango déjà bandeko na ngai oyo toza na bureau politique ou bien bureau ya ISPC oyo babengi Union Sacrée du Peuple Congolais. Union Sacrée du Peuple Congolais. Nous monitorions baye toza ebele toza déjà au plus il y a 1 million ya bato oyo baye tosangana ensemble. Nayebi te oyo boye ezali représentation nabi de Kingabwa tokokanga yango banda ne bandeli tina suka
tokokanga yango eza boye te eza boye te kozala makanisi moko ntango na ye na bibosalelanga drapeau ya ISPC ezala ntango drapeau oyo ezali nakokutana na mokonzi lokola ndeko nga naza leki na ye nakoyebisa kulutu nazalaki na kingabwa tala makambo tosololi mpona ntina na bango yango oyo yo ozotya libaye na 2023 est-ce que oza na besoin ya bafana na bango oui eza ya solo mais balege nini baboyi makambo ya ndenge ezalaki na barégime mosusu boye bopesi 2000 3000 oyo azoki na ndako eloko ngo osala na monini balobi soki olakisenga ndenge nini ya koyeba koloba mbisi na koluka oyo lisusu te soki olakisenga ndenge nini ya koyeba kosala eloko songolo pakala na kolanda yo lisusu te surtout mpona bamama eza na biloko mibale oyo ezali kochauffe nga na moto ezali ligue to esangani ya nani dynamique ya nani ya bagene ya bilenge na dynamique ya nani ya bamama bamama ebele baza so na mibale te mibale bakufa batikala na bana bazotala makambo ya bamama wana te balingi kaka soki mitingi baluki baya batondisa esika biso makambo wana ezali tolingi tosolola eske bolingi nini naokaki mama alobi bolukela biso nini tokoki kosala bopesa biso mbongo tobanda mbongo wana eza mingi te soki par exemple moto azwisa na mapa boye kosoki basala na mapa boimprime ya boke basali bamultiplie basani boye topesi kota ya bamama botozwi par exemple tobandi na 200 mama obali kozwa mapa mosusu na bilanga toke toyeli bino baengrais chimique bamisusu na bakongo na bapao toye nango nanini na loso ya kolona nakende kutana wana tokende kutana ministre ya nani ya agriculture akopesa biso yango tokoya tokosala réunion me na salle oyo ya monene makasi mpo toya kotika biloko wana tokoya nango tozozonga bino nde kobengisi biso siko biso nde tokobengisa bino me awa na commune ya Kinkabwa toyeba ndenge tokosolola surtout mpona bamama sikoyo yana bamama babengi bamama ya bana mike bajeune fille mère toza na makanisi ya koyeba ndenge nini eza eloko ezwanga na motubutu moyo tosala baatelier oyo tokotya bamashine babanda koyekola kotonga tozokoma tozokende bayeba kosala na esthétique na nini lisusu na boutique neti yani couture koyeba kasi nango nde tobatele ya couture naza na baprofesseur ya exam ebele tosololaki nakutanaki na ministre ya formation professionnelle azali mama Antoinette Kipul nasololi na ye pendant 1h30 alobi nasepeli mingi nalingi bamama na babilenge oyo nani basimba ordinateur mpe bayeba mpe kosimba ordinateur bayeba mpe eloko wana alobi yango nde toza nango posa mpe bandenge nini ya kotombola yango tosolaki nde mingi na bien en tout cas je vais t'accompagner yo mpe simba nganga na simba yo tokende liboso makambo nazoyebisa bino te na ye mpona koyebisa bino discours te tokei tokelala eza eloko tozokende totyango liboso na mabondeli parceke bokoki kosala eloko moko te soki lola epesi na biso te yango tolingi lola ezala na biso elongo soki bamisu basali te tokokende koluka meme kodefa mbongo tosala nini tokokisa yango parceke soki tomoni biloko wana eye banani formation ya coupe couture ebandi baatelier epuis tokotya centre moko oyo ezali ya nani ya centre médical oyo mutu nyonso akoza na carte ya membre ya ISPC azoya kozwa traitement oleki ofuta 10 000 francs yo ofuti kaka 1000 francs ya membre tokozala bamédecin tozala bango ebele baza na misala te neti naza na badocteur bazali awa naza na bagériste bazali awa naza na bato nyonso toute catégorie bazali awa me tokosala ndenge nini toza kodiskute ndenge nini tokosala tozobongama ntango nzambe azopesa biso misolo todwi totye awa tokosuka kaka awa te chambre ezozela biso nini livulu ezozela biso banzalembe ezozela biso lisenso ezozela biso matete ezozela biso bumbu ezozela biso selembao ezozela biso kitokimoso ezozela biso donc ti matadiki bala ezozela biso omoyeke mosala eza monene mboka eza ya biso oyoka ngai sikoyo malamu awa baza na nsima boyoka mboka eza ya biso
to permettre ce soutien batubaya kosakana ndenge lelo tokomi lokola Congo akomi mutupamba mboka weza na richesse koleka bamboka nyonso ya monde mais soko ye bazo comparer mboka na biso lokola na Gambie ya bapauvre ko bavivaka kaka na nguba mais biso toza na biloko nyonso ozoluka na mokili mpona kopesa solution ezali awa balobi tozoluka eau potable eza awa bazoluka banzete oyo ekobenda mipepe nyonso oyo ezali déjà pollué ekobenda kaka awa na forêt équatoriale